mbote bandeko bolandi chaîne no Congo Bruno TV mukolo to ali mukolo lundi to la muki brusquement na tongo to moni ba chauffeur à 207 ba chauffeur à Yas même transport dali ba bis l'état et ça li grève population et tomboki ba chauffeur ba siliki to éviter dali promenine to tiki bino bolanda réaction bandeko ba chauffeur na réaction à population nenga ba lobby bolanda c'est l'état et ça li grève population et tomboki ba chauffeur ba siliki to éviter dali promenine to tiki bino bolanda réaction bandeko ba chauffeur na réaction à population nenga ba lobby bolanda brusquement lundi to la muki bana ba osala dissertation bo sali maman grève dit à quoi bon soto sali grève eza beza posa na bisoté eza posa bato ba kamba biso na nzela net biso to ba transporter to sala ka kinga sala suka ti sonas tracasserie eza la poids lourd ya kosakana te ba ujana ba koma ta mutu ache cash net la munoko ba kanyi mutuka ba kotsango fourrier ya mi balé le susu receveur ala la rôle nyosa osala kamna na droit okitana se afongoli capo ache kolina sima amati ala drope aropise aroso mo eloko ache la munoko mais receveur so akiti bakangi receveur bapoteli mbongo bazio makamnyoso bakenango yango na yosenga et pas chef de l'état parce que tozo comprendre était biso la nzela to yebi bato akanga biso la PCR mais lelo to mona sous PCR te ba unité comme le bureau de akanga chauffeur police akanga chauffeur siko ba kolonzela ezanani kwa biso to yebi ba kolonzela ezali PCR do batela biso na likambo so bongisi biso makambu voilà to sa musa malamu mais pour le moment musala ya mobulu après c'est pas bon nga siko na bakisa boy même si ministre transport provincial Mokoso bakitanso biso to sombaka chaque jour na bayas to sombaka 1000 francs na esprit de vie 1500 na bakeche na ba 500 francs mbongo wana azosela biso ba re de biste tozana ba re ya hotel mate plus yo hotel ma jeep moka keye ekangi yo oh awa arrêté mais tozo comprendre te to sala musala na mal à l'aise on dirait to ba na mboka te on dirait to ba étranger te to ba na mboka to ça bandeko na so ba congolais mais faut to sala l'aise na kata mboka na so mikanda na so to sombaka mais to za mal à l'aise yango to senga na chef de l'état ayebisa général Kasongo alongola ba ujana PCR asala musala na ye o tebi que service za na kata nzela service za na kata nzela za PCR oyo ata la circulation routière mais équipe nyonso la police momba policier nyonso so alati tenir la police akomi kaka PCR akomi atambola na ba pince ba ballonnette ba to so ba pine en tout cas to lembi ba bêtise wana yango to ebisi chef de l'état général Kasongo na Mbokoso na gouverneur bazo luke loro musu na kata mboka oyo donc chef de l'état ça na bango mayele fongola misu chef de l'état fongola misu donc pour nga na moni pona makambo nzela te biso ba chauffeur to okema mabe donc mineti mikolo soko za na mutuka po bula na nzela toza so à l'aise te ba recevoir mikolo ba komo bula lokola makako asa na mutuka il faut ça na singa amika pena singa na kingo singa na loketo po bula soki singa za te au bula te donc surtout côté Masina toza na ba maître volontaire toza na ba colbert toza na ba chaleur batona basala bango ba civil tobi bango basa ba fait na biso ba quartier siko ba mystérieux wana bazokanga ba receveur bakanga mutuka te bango bakanga mutuka te bakanga ka receveur babotele pena mbongo nyoso ya mutuka mbongo bato patron babotele mbongo après bake basolo soki ba 20h soki ba otike wa donc oke pena na ndako boye otika mutuka obebeli na plateau akangi so usoti alu abengi famille na boye ko futa mbongo abatu donc musala na nde to boy to bité to ko continuer bongo te photo tika ne na place to tika to lele pas ministre to moni ministre akipe bisoté to lele pas Chantini akipe bisoté siko to komi siko mbamoko to koti na présidence ndenge to sali pena crève boye et l'accès to koti na présidence mbamoko siko et to sanga pas président de la république atala likambo siko atiki ba ministre na ba gouverneur o wala to sa elo côté na zone simon comme chef de l'État. Papa Nabiso Kabila Bagi a 15 personnes pour soutenir pour Congo Tombouama. Papa Fachi, bateau Zana Bango, ceinture no wana balingi ote. Si tout ndeko Chantini, ana posa na ote. Papa Kasongo, ana posa na ote. Musala o ezaka eza ya ba roulage, eza ya ba ujana te.
eza baojo na comme la tracasserie soki osimbi receveur donc na bino bakilia na kase un ojo na komi kofinga bino bino bakilia so ofingi ojo na komi tracasserie ofingi mokonzi ezala bongo te mboka oyo par Congo to yesu na Congo mususu te za pesi biso Congo po to zayeni chef de l'état po olinga mboka na ezaka yo moko to message o ekoma na ndako na yo message o papa yo kango merci papa ndenge naza boye toyebi te so tokoma bakuluna na mboka oyo po misala oyo balakisa biso neti ngai métier mosusu nayebi te apa azaki chauffeur lelo basiete oyo ezala na bakati basiete ekoma na prince po bakangaka bapine batobolaka bapine bakangaka mituka komele biso neti ngai bauti olongolanga mosala po bakangaki kamino babebisi kamino ya bato sikoyo tokosuka bapi na mboka oyo po tozalaka bo tokoma kolelalela na mboka oyo to ndenge nini yango nasepeli makasi na greffe bayoka yango ti kote tokokendele po oyo koya eya kote tokokendele tokobula lisusu te ti bapesa zo suite ke tracasserie elungwa comme ça to tracasserie kokoma nini koleka na biloko bato olia donc tobula lisusu te na mboka oyo tozalaka bachome tokoyosenga mbongo na mpe na bandeko mosusu po baloba tomona mpasi ndenge yoke na mboka wanga na koloba eza boye biso toya bachauffeur eza bamisa mosusu te toyebi apakisaki chauffeur na tokoma tobula na kati ya camion okangami lowa moto na kati ya kasho ozotoka da ata mookitisa vitre eza te basiate ezala na banini oyo bapolisier nyonso tu policier atambola na nzela lokwa moto ayaki ekata courant na tenai na pince na nyonso tu na kati siko boyebisa biso bachauffeur tobula ndeni toyo omona kutu na mwa ntango tobanda kobula na ntango akala bieke lelo mpo lelo tobula esu bien te prince ekoma omona 17 ata 30 soda na prince tobula ndeni oyo ngai naza nango besoin batika biso tracasserie etie sila tobanda kobula nde tobanda kobula liboso mpo toza na bana mwa bokola bango na bapale eza te oyo ngai alingi nabakisaka yango wana papa na ngai tala banda tongo banda nalamuki 5 heures transport eza te tolembi mpenza boye te moi toteka biloko eza te moi bana bali eza te tala bana moi bana bake classe eza te boye mpenza biloko ya boye bazomona te oyo bamona te tolembi tobaye tolembi papa biloko ya boye ezalaka te boye mpenza boye na kezandu mokosi nini boye naola na sanduch boye kitoko te boye fole bakonzi bamona makambo ya boye bakonzi bamona makambo ya boye yango bokonzi nde yeyo tala nani ndanga na telemi boye bazosenganga 5000 mpona koma na delvo na victoire ntango nakozwa victoire mpona ke delvo nakofuta kombe nafuta 10000 beton nde yango tozolia ka bakasi ne oyo bakasi ne ezali mpona maladi covid eza na kati ya mboka kasi yango bazokumisa kaka maladi kaka tozokumisa biso bato tozosouffrir kolia passe transport passe mai passe tala nde tozosouffrir ka beton ofati beton nde yango papa nga nalembi na ngai tala naza na 2000 francs naza na 2000 francs ke delvo me moto esenganga na 5000 mpona koma victoire papa nalembi na ngai nalembi lisusu naza na 2000 francs nakopesa 1500 motar wana akena ede biso donc bapese bayebi role na bango te roulage ayebi role na ye te policier ayebi role na ye te tomonaka n'importe qui lelo nga ndeko nanga kozala général azwinga meme nazalaki na fulu atienga nakomi policier azwi teni apesi ngai bayebi te ke naza nani tala lelo nde tracasserie ekomi na mboka mokonzi ya mboka biso tovotaki alobaki ke le peuple d'abord tala siko bapeuple oyo olobaki ke le peuple d'abord tala nde le peuple yango tokomi lelo na balabala est-ce que mokonzi ya mboka application na ezali na makambo eleki mokola lelo lelo ezali mokola examen d'état oyo bana baosala dissertation eza vraiment ridicule na mboka komona makambo ya boye eza sabotage bana basala examen d'état bafiti 4 ya lobi bana moyen ozo batransport eza te bainspecteur po balongwa bamisika place bazali bakende place banini na bango eza te papa c'est pas normal mokonzi ya mboka vraiment zo solution na makambo oyo ezala ye azali commandant ya ville bozo na gouverneur de la ville bozo apena solution na makambo oyo po boye vraiment eza malamu te mboka oyo eza sabotage soni mpona gouvernement provincial national parce que ministre du transport azalaki da kokuwa situation il fallait avoir précaution nyonso tu po te likambo esalema te c'est-à-dire quoi soko mona bisa lete bimite do bayebaki kelelo ekozala boye mais pourquoi apokamaki date ya examen d'état bamasa examen d'état po bayebi ke mobulu ekozala babisi ekosala te bazwi babisa l'état babombi alors baexpose bana basa examen d'état ya sabotage ya makambo soni mpo na nga
il fallait annuler les examens état lelo. Pourquoi? Pas la moussou va comme avant, pas moussou va comme en retard. On va encore les examens. Est-ce que va comme bandi yango yango? So va bandi até. C'est quoi cause d'abord sous yango zalandenge nin. La raison pour laquelle le Sénégalais ministre de transport sont coraté a démissionné. Ça c'est un. Deuxièmement, aujourd'hui Monsieur Kassongo, hein? Ceux qui ont dirigé Batunayete, Atika. Parce que compte tenu, il y a tracasserie qui est belé, Batouba Kwasosa Moussa Malamouté, chauffeur va menacer à ma propre présence. Et ça, tu vas faire cette information de Namoni chauffeur Zakoya. À ce côté, la police va suivre, va tenir le coup de ma porte, un bon, je dois porter recevoir un bon. À Zangeloko, Yaya, nous avons la volant, na contact. Est-ce que ça n'a pas canine? Avec beaucoup de respect, na son excellence, monsieur le commandant de ville à Kinshasa, à Zamba Sungaya Zamakasi, à Samoussala, Basouazou Sabasouani Nanzila. Après, ministre de transport, à Doseloko, mon côté, transport Mata, Ngana Saka na Gombe, Olongwa Awa, Tina Gombe na Futa combien? Yebisanga. Parce que le mois on habite avec Awa, tu au comme on a don parce que mon a aussi jamais jusqu'à na outil, na fouti 5000 fois moto aller retour. Alors maintenant que ne finit on fout d'accord combien? Il faut la tricasserie l'équipe ma casse Nanzela. Général Kassonga yebi sara biso ke ayebi ba bureau d'été. Pepe a ça la tricasserie. Pepe a ça la tricasserie. Tous les services sur l'État a commencé la tricasserie. Et ben nous bata transport. Bata transport ceux qui va permis ici bango ba songi bango. Ba policier vraiment kanga mutuka ata mutuka telemi nango ayaka mbala moko akangi mutuka. Bon jana amo kanga mutuka. Awotela manoko boyo akangi mutuka. Yango tongo senga kimia. Chef de attaque le chauffeur na lobi ke yotana posa kimia za la Nzela. Général Kassongola alonga la tricasserie na ye, alonga la tricasserie na Nzela. Alonga la police na wasala la tricasserie na Nzela. Bango lutter loko makasi. Bonga mboka tozala na kimia boye toke na kulukila bana matembele na minyicho boye transport ya zate tokotambola na nini tosengi nda kimia tosengi kimia ndenge nzambe avanisi bino na kati de sikoyo bito pe tosengi kimia tozo souffrir makasi tozo souffrir ngai chef de l'état na sengi mboko yazala na kimia ezo na kimia totambola na kimia na minyicho boye transport ya zate boye toke toluka matembele zate tozo na kimia papa tozo na kimia boye nana susu na moto te moto na ngai eza na strict na poilu na kendo landela yango na comprendre yango te mama na nzela bakuti ngai o kita moto na sala nga bien cachine o kita moto na sali ni elo te kita moto o samba ndeni obi siko bokangela ngai loko bokangela na ebite o kita na moto na ngina résister boye mama ko mbata na résister ba tombolinga bakiti singai na comprendre yango te na zo tuna siko jatningo bila makombo basala wana siko linga na zo na simba licheti na bande siko papa bana batu na nzela pona boto akabato mbongo na boy siko makambo wana ne akoti na moto na bando kumba etale do bazoloba bono mona ngote papa Fachi Général Kassonga yebi makambo wana ayebi yango bien ba pesa ba pourcentage ba jipi wana ya yebi yango nyoso ende a débloquer ba jipi wana na sa ba sembla le tout moka akenako kangela bango na baramoto après 2 jours bazongi ya yebi makambo wana pa pourcentage ya zo akango akomi sino ke policier nyoso PCR ayeb sabiso ko rôle ya PCR ezani po policier nyoso akomi siko PCR service nyoso donc atayo nego zabo ko kanganga na moto na yebi oteni teo na za bureau de siko de osa to bando sa ndeni bazongi sabiso ko ba moto zonga Là, c'est ça, merci beaucoup. Moi, tous les Congolais, héritage, n'a besoin de ça, les Congo. Mais toujours quand on a 4 Congo, toujours vivre mal à l'aise. C'est comme si tous les présidents, tous les gouvernements, tous les bateaux, on va défendre les sauter. Mais là, on a un président Fachi, ceux qui ont solo le président pour voter pour les Congolais. Il faut que Luka Mora au Congo et Bonga. Luka, on sent l'état de droit sur la Maloba. Na tribalisme zo ba maloba ezala te mais sala musane esengeli
papa Kasson oza complice makambo yo papa Ngobila complice makambo yo pozo nganga biso to souffrir to finga personne c'est pour yo sepela donc yo bino nyos ko bana ko la sebo longwa to la posa na minute to c'est élection anticipée za la président longwa gouvernement longwa bango les baka somba longwa to batasika to tchabaka mambo na position biso to za nango oyo ya musala chauffeur oyo eza très dangereux mokonzi papa soki Ngobila na yoka koka Ngobila kimbuta tozalaka boye te kimbuta soki tolobi kaka boyemba moko akue isi alongoli bango na ministre alongwe yo omona kobi omonaka te eza je na yo mpe je na yo te tosi tobaye lelo na ntongo alongwa tozoloba papa Kasongo basoda oyo ayo batambaka na jipe wana yo yebi soki tomona mpo tosala na tracasserie yo Kasongo papa Kasongo eskize oyebi osalaka eloko te kingasani masina wapi tosalaka boye tala mbongo siko pepe ndenge atiki camion na Pascal bapanzi camion na oyende ndeko disite tozoya makolo tolembi yo ezala yo ezala bato na yo olongola bango nyonso bapema tolembi chef de l'état papa biso tovotaki nde yo oza mwana mboka tozobenga oza mwana mboka bazosala magui mpo na nini ozomona bozomona te banino bazalaka na radio te na kati ya chambre oyokaka omonaka eloko tozomona clair tokolia eza pasi transport pasi makambo nyonso pasi oza wapi saoni biso tokufa oyaki mpo boma biso bene fongola misu bazosala bulu yeke yango oyo tozango besoin papa mvutimo eza mboka omona yango te etat de droit eza bapensi eza bato bavimba bazweli biso bakulu na bakangaka biso soit disant babiro de na baujana jipe eza yokanga bakuluna ekoma yokangaka biso Kasongo abongisa message eza boye Ngobila Kasongo balongwa trakasere eleki makasi sino te etikali bitumba biso na bango comment ezali ke toloba même na baradio toloba na bachaîne toloba partout tolomona bakonzi baozela solution te toza na Congo toza na mboka na biso toza bapaya te tokende Angola te toza na Brazzaville te toza na Kinshasa mboka na biso mais tokomona otambola na mboka oyo totambola na insécurité ozomema client oza leste client akokweya azoki client akokweya bukani na nzela toyebaka moto asalaka mosala ya pese so te mabe pese te artepele yo bonga masala bosoka okanga les fonctions oyo osali mais tokomona baujana la police alati tene oti ndako ne akomama même pas la bureau na assigné asala présence asali te mbamo mbangu na prince kotobola pina bato moto asoli pina na asala ngo déception de champ kobenda da plaque kolonga plaque azokanga bato na ministre ya transport aza ministre na biso nyonso aza mokonzi na biso ayeba ndenge ya kobimisaka babesi na ye ayeba ndenge kobimisaka babesi na ye besi ebimaka na 1 mois te obimisi 1 mois topema te tozwa ntango soma mokanda te ata abike moko tolokota na balabala Gentili Ngobila pena aza compétent atika na ye ye pena banda suki Kinshasa oyo tomonaka nyonso mabe atika pena Kinshasa oyo aluka ta bazotandaki mbuta mpo elambie ezokuse solo moninga azalaki bongo te me yaye mambo ebebi azotandaki mbuta ya misato ezali ke générali Kasongo atata kanyama tozali na kanyama ata alai ne tono benge méchant alai boye te basoda bazosambaka na kombo so akangi yo ipe crime so asange akangi yo asambaka na kombo ya ipe crime donc ebimisa yo nde général na bango nde totinda wana babala basambaka mbo wana c'est que oluka solution basoda lo po tolembi to la population ya to la Congo la biso to ba étranger te aluka bana solution ba kakasero makasi donc là on va la grave lelo bana classe ba nyoko ba classe ba ça examen ba kembi pona grave ya yo entre yo na ministre na yo nde ba cause ya grève da ministre transport na général Kasongo na expliquer bino eloko moko to ba chauffeur to nyoka makana nzela o to yaki te po to salela mutu na mokilio ba bureau ebele ba service ebele ba nyoka e bango nyonso bazana mituka personnel te o basala musala mais biso ba conducteur taximen to sala ka musala to aider population et non que to aider ujana
tu as aidé agent transport, tu as aidé agent IP crime oka songa tindela biso. Tozo luka mbongo biso nyoso. Tu as misala te. Chauffeur bozonga na valeur te na mboka o. Nako lobelo na loko moko un taximan ya voiture. Bozo kangaye. Est-ce que taxi ya voiture taxi on va bengi taxi. Les années itinéraire. On est chauffeur mais explication un peu clair. Greffe même na bits na ngo bneza li nini ya greffe. Bits na ngo ezake to nyo kwa mama kasi. Tozo sala musala mais to ba umbu ya ba ujana. Ujana batinde na mboka oyo. Aza soit disant ceux qui font DC, ceux qui sont policiers, mais à quoi il n'y a jamais ça la tracasserie na presse. Toye ba roulage te, toye ba kujana te, toye ba policier te. Donc toye ba personne transporter. Toye ba rôle na bango te, mais bango ne soit comment appi na presse. Na presse moi to balwa to ça na la client. Encore dans le baboy maman makambo équipé yo te. Toye ba umbu na bango te. OK. ngai nazoloba boye biso totekaka ballon touti limete banda limete ti awa makolo papa eza nini na mboka oyo banda limete ti awa makolo na ballon na mbutu estce ezalaka bana na mboka oyo mpe ezalaka boye ndenge na loba ndenge wana papa nga mpe naza chauffeur ya kete tokoma so tokomi na arrêt togare mutuka okomona policier aye na pince alongoli o plaque hôtel na destination mpo ezopesa soit matete soit victoire surtout comme plaque esai nini plaque elongwe président azwa biso solution ya kolongola baujana na ye wana soki akangi yo ngana verse 35 000 francs congolais na kete mais lelo komi akangi yo ofuta 100 000 mais na verse moto ezo verse oyo moto nanga moko mais na minti na poto chauffeur mpona des autres eza na mboka na ata circulation mais des autres eza na mboka président sur biso solution alongola bigode alongola ujana alongola policier bata transport kaka sengele eki makasi si tozobula tozonyokwama makasi papa matinal nakendai na ntongo makolo naye makolo mpo na nini transport eza te bachauffeur baa na raison mpo makambo baojana bazosala balekisi na babiro de balekisi na ntango akala tozali kaka na pese roulage nde andosamusa na prince lelo policier atika biro na ye koma prince bilanga na ye koma bachauffeur bilanga na ye bana moto quand même bazoluka babanda bango nyonso koyiba so bandi koyiba ale bandi okanga bango baketi na bango na bamboka oyo eyebani te omonteke mosala ezosama eza ito te oyo deja ezolakisa échec ya makambo nyonso ezosalema eza échec mpo koma polisi akovanda te na biro asala mosala soki bamoni bakangi soki bamoni chauffeur bakangi surtout so bakende na biro bakobotole mbongo nyonso azoni maboko pamba omoni te ke bachauffeur bazonyokwama bana biso bazonyokwama bandeko na biso bazonyokwama eza bien te lelo ta nde totambola makolo na kongo oyo soko obimi tokolia te ebongo bakende kosala bagambeli na bazana bakende nini bazodebrouille mpo misala eza te misala eza te yango omoni bamoto yango omoni mituka misala eza te batika biso batika pese azonga na nzela polisi ezonga na biro mutu bato batindaki bato batinde bapolisier bakoma bapolisier baza te mutu batinde mpe akoma biro de aza te biso totinde bango te. Merci nga mpe nazali chauffeur transporteur nazali kosepela na comportement ya biso bachauffeur ndenge toyokani bomoko mpo toboya kobima na balabala toboyi kobima na balabala mpo na nini tracasserie ezalaka na ndelo me oyo eleki ndelo mpe ezosalema na misu ya mbulamatari azotiaka te bazokanga bachauffeur nayebi na oyo babengi mutuka responsable azalaka chauffeur me okomona chauffeur asali contravention bakangi receveur babotoli mbongo nyonso bake na yango nyonso wana ezosala ke chauffeur aluka moyen asala demi terrain mpo peuple amona pasi chauffeur asala demi terrain mpo ete kote azokende so akei course mobimba bakokanga ye
na baagent oyo ya transport. Papa chauffeur na quand tu te bit vraiment ya férial les lobby ba chauffeur bo sali dans nini to sali grève pour na tracasserie et les kindelo batika biso to sala ba course na biso normal pe tracasserie et si là bazokanga mbongo ezokene na ba poche ba kutu na l'état te ezokene na poche ya batu na mbongo na kesa l'état te bazozwa yango basali quittance te omoni kaka ba oh soit 200 000 kei basali quittance te mbongo kei kaka boy c'est pas normal quand même hein baudana bazala balabala bazotobola ba pine ya mituka ata balobaka kotobola pine ya mutuka babenga kango nani destruction méchante azobebisa yango azoloba kende na état major que ndofuna ba kosala ngelo côté na la l'état en tout cas ezosala pasi mingi bazo accepter na régime oyo bituboto bundi banda mbambule bele tozo akana ba bêtise boye en tout cas tozo ni mana yango te en tout cas na sepeli comme nanga monsieur Robert Mbenga le problème grave ezali wa ba chauffeur sali grave pour la tina ko zo bande moi na biso moto tambola na mboka ngola dans la boîte à ville obanga bango na client obanga bango ko esa client soki okokuba client pour obanga ba policier na lebi na kala tole awa mutala baba mutala droit ya baba les PCR le comment la police a ou na unité policier souci attention to la binaire affaire quand tu vas porter mo nyonso donc ya toza na laisser ya bi ba ezali ba policier na ministre du transport ami ba na ministre du transport toyebi ke batika na mutu ta asoma mikanda ye moko to akoma optimisa mikanda ya pesi ya transport na une semaine un mois pesa transport à un mois te pesa transport na otikeli batuta asoma mikanda so etindi shop na yo eza batele oyo esilaka mais ye tosala yango au moins na un mois na dobo na 2 jours atindi pesa un mois 2 jours atindi pesa un mois saka c'est au bureau de moussa à la tenue civile azokanga azaka soldat te azosamba na kombo ya kasongo azosamba na kombo ya kasongo je l'ai rassuré de mes compétences na kata ville ataka nyama to bana na nyama na ville oyo to lai boyeke et compétent ya général quand soldat songo to lembi yango na ministre ya transport ba luka solution ba maleko papa ba kemi na ba si boye pona ba bureau de bana ba tika ne mibi no sa si musabe te atoko pete extra boya ka est-ce que ba ko se biso biti na grève ya lelo ça par rapport à la casserie ba bureau oui c'est ça ya transport ba bureau de wana nyelo to baye bango so ka yola mbongo ebele 100 000 200 000 papa bino ba chauffeur boye rambe ko nzela te respectaka yango tosala yango ngana bomettre sport à 500 mais bango bayaka na loyenge babendi opol soki tina te bakangi chauffeur bakangi reteve bongo toza yango na poche 200 000 300 000 fois ose depuis 4 heures si 15 heures ekomi nango ya bango abisi abome ngonga balekisi na air kabire keri dongo samusala eza te tolembi bango tolembi babiro de wana miyibi ngapena bona bango ngane na baye babiro de lelo pena ne boye kripuka mpona babiro de wana bango nalonga makolo banda ti bandani sosa lokola nini bana basa isabele dalelo baotambola makolo bana bachauffeur to basali te otambola eza te tolonga banda makolo ti bandani banda makoti victoire tozokema tozosufri vraimen boye makokango eza boye batataela biso problème oyo po boye tokoka te pasi eleki tande bato baolega tocomprendre te bana ndako nasi bana matete ya makolo tocomprendre te kongo ya transport tosala te na bana exame eza premier jour na bango baza basitete ya misila ezaka pasi mpona mboka na biso bafati beto aka tososo mpona journal lelo aka solution mpa tocomprendre te bachauffeur basali te mpona nini te baroulage eleki makasi peza tofati beto ata tolikambo mpona mokolo lelo totambola makoto ostufi makasi transport eza te bana classe batransport a demi otaka na 1000 fois obima osala programme ya leo okendele nini
transport eza te ça essaie de basali crève tracasserie l'équipe ba policier ba ujana bazokanga partout taxe au jandina apesaki ya taxe de stationnement asaleli bango parking moko te mais azotaxe bango yango nde basiliki balobi lelo bazosala te yango moni nzela eza polele ka biso nde tosala ata biso nde tosala tracasserie eza makasi ujana komi oluka mibeku na ya ye moko bakela mibeku ya bakongoko olati osali moto na lipapa o bazwi moto 75 000 mutuka olati kati nete 150 000 francs tracasserie eleki makasi makasi donc mboka yango toyebi te tokosuka wapi po président atala makambo toyebi te alukami nga nalobela pena naa kende mabe kende nga na posa seko ya bitabe awa marché liberté asapo oyo tracasserie eleki makasi ya makasi eloko liboso nalobela babiro te oyo bazala kokanga bashofeur barecebe toyebi bango na banjili bazalaka sete bakulu na miyibi lelo bakoma kokanga barecebe estce pointe yebi babiro te wana bayebi bango bakoma te bakangi recebe bakanga recebe akangi abotoli mbongo nyonso atuka pena mosala bazosala papa paci tala biso mosala mboka ekena kobeba yango kotela mboka eza te otelobeloko te faci olobeloko te olobeloko te osobi embouteillage oyo autographe esali par rapport ya bandeko bapolisier baotunza par rapport ya bapolisier na babiro nde batili bakanga barecebe misali bamata nini parce que bino ozotosa mibeko ya nzela te biso na nzela balobela biso deya tootosango donc balobi na biso arango oyo eza so de mouton basaki biso 5 km toza respecte 5 km obombe 1000 fois bakangi yo obombe 500 bakangi yo sikoyo mosala ngo eza nini mboko tosalaka bango tokomi osalaka bango bati za solution papa za solution papa tokoto idepeseke na liboso epepe d'abord loba mpe eloko moko esala malamboko soki lelo tosali mpenza te eza puiske bapolisier surtout bapolisier ya cangu tolemi surtout bapolisier ya cangu tolemi policier aza so na salaire te policier 4 aza na prince aluka mbo ayasala nini policier biso toyebi ke policier aza mpona tracasserie leki policier aza so totuna boye policier aza so na salaire te boyebisa biso so tosali te lelo eza proche ya tracasserie baujana na babirode kokangaka biso po apamba nga mona telekanga mai balesama balianga te 110 000 baketikanga na be ya te kuna nazoma makolo yango lelo toboyi kosala balukela biso solution po balibere tosala mosala na biso kitoko bakisi état de droit ngo na nzela ya transport peuple congolais aza peuple commun aza peuple individu te ya komalpete transport na mboka combien déjà routier oyo baza na kufa chauffeur mbwengi yango akolesa bana nini receveur mosala eza te na mboka kotobola pepe mbota makasu état de droit mbota makasu na boulevard esi na mokolo nini po peuple azala à l'aise tala na ntongo tokee bakopa yango ndeni na mata transport na basitala mboka état de droit polukela biso misala na mboka kopesa bango bakende kosala baordre ya kokanga nzela te ya mituka bakekangela biso na este kuna batika biso boulevard ya transport toza mapapa kaza chauffeur ozosala lisusu bien te toaka seri eleki mingi kutana benda pepete bata transport basala mosala mabe roulage akanga boye lelo kutana akanga ye chargeur asali nini azobombe camion asala kulu balasi ya tepe yango tosali grève na bachauffeur omoni population ndenge wana ekomatusu na transport ekomi
ekomi lelo lundi kaka tutu bakendaka mosala katala batune baonyoka poni itakasere eleki ujana aleki na nzela babiro de wana ya denis sipio bakanga bato bazali otusu baroulage kata bapepese siko transport yango moni bachauffeur basiliki na bango eyo babi bakosala 3 jours à grève po takasere eleki ebele moye kuya olobela te bamomane bango binomo bauti kolanda bandeko bachauffeur bauti kolanda bandeko baza bapassager toyebi te bauti kolanda bandeko baza bapassager toyebi te toloba nini. Son Excellence, Monsieur le ministre Mbokoso, vous êtes ministre provincial, Son Excellence, Monsieur le ministre national, Papa Chantini Ngobila, vous êtes la population, vous êtes les chauffeurs, solution. Bon, et puis cette population doit souffrir. C'est la population qui est en train de se journée les Arabes ont moto, en plus de moto, c'est mati. Parce que foutre à 1000 francs comme 5 000, passe à 5 000 comme 10 000. Ma peuple congolais a reçu Kawad. Vraiment, il y a un besoin de gouvernement. Journée le lundi. Mardi, population et merci, cher abonné, vous s'abonner massivement. La chaîne Amno qui Info TV.